lolenge ya mboka Kalev John Numbi Mukuntu nani Defin Kaine na moi quoi ba sécurité 4 le ba imba bando mabokonja mokonzi Félix te mokonzi okota nzela wala te na ndenge nini tango makambo ko sa ba sécurité 4 ba na sima bato batali makambo ya sécurité ba otana na sima te atambola te jola yema ele kanga ya watamba te te botika mosala na biso ba politicien biso otoke ma pono biso ba kotuna bilo motuna te botika bokonja ba politicien botika bokonja politicien ngobila koyoka ba sécurité 4 te soko bato ba waya yo motoko yanola epai nini moboko likunje lobi te na tango ya kimia boye tumbeali te état de siège te yo ko okatela bato ndelo epai bakotambola ne pe batambola te bakoki wana ngobila zonge pa pour délimiter une zone appelée de zone neutre advi yango wapi buki moboko likunji totie zone autorisée na zone non autorisée jusqu'à ce jour ce que Gentini a dit verbalement Mobé Congo ya mabe. Les lois ça tient Mobé Congo dans le cas ça. Il y a un arrêté. C'est juste un communiqué. On va donc gérer la vie des gens avec des communiqués. Les communiqués maintenant en force de loi sur la constitution. Mobé Congo, il y a Mobé tout le monde qui a Mboka Miboko Keiwapi. Il y a Mboka Kobé la Mokonjambo Kazate, ayamba kwa kokata ikambo. Il y a une monnaie tout même. Na suka ya Mobo Akoka Human Rights Watch, le régime de Kinshasa. Réduction des espaces de liberté, rétrécissement des espaces de bakotia mona moto mokonjambo kumba ukadi waku sisi dinyeriko Alexis ndenge na sola kana bana état honorable Mike Mukeba mbote ndeko ngai alors honorable Mike Mukeba depuis balancer déjà vaccin et ça dit mikolo ebele alors pourquoi est-ce que Ozeli mikolo et les cas ebele boy pour vaccin lelo te nazeli te nazala kobana kokende oyebi makambo ya kosala ebele obi na kokenda lelo okei te na kokenda lobi te lelo nabi nakei nauti kozwa mangwele na ngai ya corona mpona lingwele yango osali ndenge nini befe secondaire te nauti sika esali ata ngonga ata mibale na yawa nalie moteke na ngai ya na likambo te oki eloko te na dwi yango na zongi ya na ngambo te eloko na sepeli tango na kekuna na tuni po na dwi yango na dwi mangolo babengi moderne na dwi na kiniki ngalema na tuni bango po na kutaki bato ebele na kamwe na sepeli nano komona te bakongomani bakonzwa mangwele baokenda mpenza ebele ntango naye kotuna babi na ngai na libandela ya mangwele kopesa mangwele bazali kozwa ata bato 10 to mwambe na mokolo 8 à 10 personnes baye kozwa mangwele babi banda mokonzi ya mboka pe kende kozwa mangwele bakomi kozwa bato na mokolo moko atakama mibale 200 personnes ngai ntango bapesi nga mangwele nayaki moto ya tuku sambo na mitano 75e to ayaki 11 aka engo bate mokolo esila bakoma lisusu na kama mibale 200 eyali malamu mpona tomibatela message à chef de l'État là qui important ya kolobango siko bato bazo mangole to ko yende nga sensibiliser qui te ndenga kende kuzwa po bato azayo zela tala kisanda kisa tango ala kisinda kisa tabi po tango alba mba liboso te mangolo mosusu wana nga na komo etiaki bato mo akuimaima balobi ye mo bateli banga kutu ye mo bateli ya mpate soki ye moko abange bongo biso mpate to kokenda bon yake ya juma ngwele bana ba moni teye moko tata adwi mangwele elongo na mama babi biso pe tokende eyalika moko ya malamu na kobenga bakongomani bakenda esu ebele boyike bakende kozwa mangwele mpona komibatela kobatela baninga kobatela mboka mpe mokili mobima sikoyo na ntango okobenga bongo oyo ozali motindami ya bana Kinshasa tango okobenga bongo est-ce que le structure ba condition nyonso ezali réunis pour nous permettre ba kinoa nyonso d'abord par rapport au nombre d'habitants ba kozala mangwele ya bisika nyonso te bapandi yango na lingwa mangwele ya na vijana l'hôpital ya pembe na ngaya mangwele ya mangwele komi esika nyonso toko senga kobenga nde bakongomani bakende kozwa mangwele na yebisi Jimmy Kalala na Eric Muya bokende kozwa mangwele bakobanga bazaki na bango batana réaction na kozela ya kozwa mibale mokolo
il y a le 26 octobre. Sans amour quoi, na nos amis bae. La bande a été autant qu'on a nos amis bae na coupe bango alors très bien. Donc il faut qu'on m'y batte là, coronavirus c'est à dire réalité. Donc ce Monique est important parce qu'ils ont obligation mais ils ont des recommandations au sali bateau cause vaccin to ce que Monique ils pour na yo ils ont conviction en côté ko respecter ba mesures barrières pour na ko meka komi battre la pe ko battre la bateau na yo mais ils ont important cause mangolé débat recommandé en gros. Moi, on aura Mike Mukebai, Tokenaï, Makambo Matali politique, le président de la République sorti médiatique naïe, na Mboka ya Bapaya, na États-Unis. Et ça dit que réaction est moins bango mingi, ah ouais, Kinshasa et pas moko apporta qui, toi Sala qui a initié qui, Mobeko yo, ou benga qui pour na battre là, Mboka na biso to battre là, pour accès na présidence de la République démocratique du Congo. Moi, Mboka na Tchania lobby. Problème il y a un cannabis des années 1960 à l'élo bateau mingi ba diriger biso na tweet en gros plus vite supprimé bazali na problème moko ya capacité ya kotanga ba étude ya likolo makasi. Comment vous trouvez cette réaction? Bateau bakambi mboka bateau bakambi mboka banda mboka ezi bonso mitelelo soki te batanga ki kelasi mingi te basaki mosala ngona bateau bana ba bukti kaka ba professeur d'université basali na bango te lokola yi kaka ba professeur oyebe pa na biso bato ba ko tia biso penza na bulu yeki professeur d'université engo batete yonde politicien madame po tango okena université okotanga mosala za politicien te mosala politicien ya na kelasi batangisa yango te wali professeur d'université ozali docteur na physique kotangisa physique oyo kokozama ye ebele mpo yango otangi yango te bakesa eko politique yali physique te yali makambo mosusu ye moko oyo atangi kelasi ebele etamboli na ye ezali mpe etamboli ya moto oyo akokamba bato asali mobeko ya tengu mobeko etengama mobeko oyo ye moko asali mobeko wana kosenga te mpo batanga yango na assemblée provinciale esengeli kobanda nanu na kosimba mobeko likunzi ye moko wana moni yango te na maploma na ye bele ya lina mobeko ya ye nango na assemblée nationale e kosenga te pona kotanga yango na assemblée nationale liboso esengeli kosimba mobeko likunzi constitution kolongola bilo musu na constitution wana ya monaki yango te bakelati bele atangi bato baya kodikisa biso ngonga kongo ya makambo ya pasi ebele nga mobeko waso na telemela yango na kozongela yango mikolo nyonso ako bango na telemeli yango mpona katumbi te na telemeli mobeko wa mpo yali mabe ekokabola mboka est-ce que problème mboka oyo ndeko na ngai moto wana otangi ya ngai ayebi kongo te avant na poto ayeba mbala na ye te ayawa aye kokota makambo ya politique ya kongo ayebi yango te connaît pas le Congo profond ayebi ni citoyen ya kongo te mboka oyo bato babomana mpona nationalité mpona bokongomani mboka oyo bato babomana mpona nationalité te toye kokenda santiti toye koyokana te tosala boye totia boye na moboko likundi mpo bato babomana esu te yo olingo okangola yango nyonso bato oyo bozonga bitumba oyebi te banyamolenge bazwaka mandoki ya bato bakufaka kongo ayina makambo ebele kilikili ya tosi tokoki osisa yango etumba oto ayina yango na beni tosi tokoki yango koluka biyano na accès facile ndeko balobi ndeko accès facile accès facile yeli wapi accès facile yeli wapi pai $100,000 kaka isili au de lecteur na président de la République mobeko wana mobeko akobongo bakongomani mobeko wana yali na nzela moko na makanisa mokonzi ya mboka te mokonzi ya mboka obaki yango te banyamulenge bayi bakongomani sika mobeko wana ekotambola nzela makanisa mokonzi ya mboka nde toko bano boye kopela moto kuna na aside kivu bandeko bafuli oyo basi basaki milulu baye ebele bayebisi banyamulenge te ngomba wana ya mulenge eyali ekolo te bobenga yango mulenge eyali ekolo te yali ngomba na biso bino bozonga na bana ese bandi ondongwa na kuna nkumu moko ya bokoko ya banyamulenge babomi ye sikoyo kobakisa mobeko ya ndenge wana mbala liboso na mboka oyo banda tovanda totika kota bandeko na biso bametile kwa bapaya te
totalaka bango lokola bandeko so ya kongoma bameti to médecin tovai na bango mpo nga mpe na bameti na liboto na ngai bandeko na ngai batata mwasi na ngai mbala liboso na Congo bameti bapesi bango nkombo demi Dakar ndambo mbala liboso na mobeko ya tiani wana yali malamu bakomi kobenga bango ba demi Dakar ekomi so meti aleki bato banyolisi mondele alekaki wana yali malamu makambo ya bongo yali malamu eloko wana eyalaki mabe esengelaki kotelemela yango toali na likambo monene ya banyamulenge tokosisa yango te mpe na likambo banyamulenge na babu soko olobi te banyamulenge baya bakongomani nde mokonzi ya mboka bato babeleli soko otuni bato tosala banyamulenge nini bantu bakoyeba ntina te bakei na lisi toile te tosisa likambo banyamulenge te bango bakei na lisi toile lokola bato ya Faden House te banyamulenge bayaka koya mobutu moto apesaka bango bokongomani ya liboke nationalité collective ezalaka te bapesaka bokongomani ya liboke te na ndimi bino banyamulenge bayaka na 1940 bayaka na 1920 moto ya moto akoya na lisi toile na ye sika ndenge tokobeta lisolo awa yo na ngai mobutu apesaka banyamulenge nationalité collective mboka na biso Congo ekomi na bonsomi na 1960 le Congo devient indépendant na mobeko lukundi na biso babi ya les droits des sols moto ya botami na Congo ayali na ndingisa ya kozwa bokongomani siko banyamulenge bobetelaka lisolo yali banyamulenge bayaka na 1920 to banyamulenge babotami na Congo banda 1960 sikoyo te nsima ya mibutu mibale après 20-30 ans tous les banyamulenge oyo bayaka ya kala wana si bakoya mibange bakokufa tokotika kaka banyamulenge babotami na mabei na biso sika tokomema bango mpo bango babaesu te makambo na société collective babana botami na Congo wana tokoba bakongomani to te. Mais c'est un problème oyo ezali ya koluka ko résoudre ngo na maele mingi. Que faire aujourd'hui? Il faut pour parler beaucoup au solo là pour érotika on dirait un problème persistant na kati ya société na pesa ki makanisi nga mingi na lobaki te to sala te na mboka wana ya molenge bikolo mosusu pe ya kovanda kuna to sala misala oyo sa te bikolo mosusu ya kovanda kuna na pesa kanda kisalo kwa lelo to toki kilasi ya munene université munene na molenge bana ya Congo santé bakota na kuna bana Equateur mambeka bakota na tout moment tete tango bakovanda bakosangana na bafurilo na banyamulenge na bana Congo santé na bana Kasai bakobota na kati na bango sima mibutu ko bana tukumisato banyamulenge bazaswa liboke ya bango de bakangami wate po eloko ali mabe te banyamulenge bavandi be liboke ya bango baboyi komi kotisa. Mais dans tout le pays, tant qu'il y a intégration et ça va que on a qu'on s'intégrer, bango tant bango vend dans les blocs na bango, ils allaient pas attitude à mabe. Si ka on peut ça bango, on lobby te mabe y aller pas na bango. Et ali peut pas bako ba toi kambambo kabanda, to toi bon somi pour nani batke bango vend dans les blocs esika bon. Pour ni basaka tete ba panzana, ba kenda bisika kili na kati ya mboka pour baza liboke moko te. To tiki bango kotika. Ba eko mesante ba vandi ba kangami liboke esika moko. Bakondi tango koma ka mikili ya France tango bakoyebisa yo intégration okomona te France akosala nyonso le pays est organisé pour que cette intégration devienne effective biso totikali kosala yango te babe yali mpe epai ya biso mpe bakambi totiki bango batika liboke oyo babengaka kote français ghetto oyo ya bango makanisi be ya bango bakomi mwana lokola mboka yali te bango mpe na mboka ya bango ya liboke ya bango ya mboka. Parce que lelo temps bafulani bakotongwa na bafuliro bakondongwa na bongo. Est-ce que mulenge ezalaki quand il y a ba réfugiés tout ezalaki esika kaka o moto aye ko se retrouver ndeko na makambo wana nga nakotaka yango te banda bato banda koloba yango nzela ememaka biso yalaka te eloko nga nayebi te toali na liboke ya bato na Congo bauta epai mosusu mboka bapaya baye bavandi epai na biso basi basali mibu na mibu mokili yebi te bali bakongomani soko boyi te bakongomani yela biso eyano tokosala na bango nini bali bato koto na koto okotia bango na mutu koko nopesa bango na mboka nini koyamba bango esenge siko totia mayele mpo na koyeba kovandisa bango na bandeko bafulio na bandeko mosusu eloko esenge tosala yango wana sika yango oyo mibu tuku motoba 60 ans eyaka bikolo so banyamulenge te
bato bato maye boko kozate na mboka na likambo moko ezaka mibu na mibu bozwela kango ya note esengeli sika tozwela yango eyano to kenda na bomoko bavanda na baninga na bango oya bikolo muso bali kuna. Travaillons pour la cohabitation pacifique. Est-ce que vous pensez qu'il est possible? Toi bato et là on est nzamba c'est na mukili to ko sati nzamba pesi so maye point cette rage haine wana bazana ngo entre bango et kosi la malembe et elle est kotaki na mitema bato le lenge moko ekotaki na mitema bato to ko sala te bima ba vanda elongo et là comme mosusu mo bato babomanaka mba mosu pe ko boy eza ki mo bole pasi eleki kuna bato mo ta ba ya ba ko zo biloko na biso ok ngai et tu vois mouvement racisme en Afrique du Sud ya ba po biso se développer yango wana tango tokosala te mboka ekenda liboso efulukan kita ekenda liboso makambo su pe kosila. Alors parlons d'autre chose à présent. Honorable Mike Mukebai ozali mokeli mibeko na engumba ya Kinshasa ozali moto oyo bobundi po na koya na état de droit to démocratie eya na ba marche na ba activité depuis beaucoup de temps. Les autres tango komona bongo ba yi opposition tant ba ko proposer date na bango à chaque fois ba ko boya date na bango ba ko repousser ba komi ko sa manœuvre ko to pekisa bango ba marcher et pas ba yi autorité à ville à Kinshasa lobi olele ki mbuta lelo ngobila yo komona ona boni e ko sanga pasa motema na mba mosu na koya komi tu na tine tumba biso ezaki nini te tobundaki mpona ya wana te tobundaki mpona mboka ya mibeko mpona mboka ya mibeko ya biso te mboka ya mibeko ya bakongomani banso na bapara nyonso bavandi na mboka na biso oyo bakovanda na nzela ya mibeko tobundaki mpona wana mobeko yali moko yango wana moko wana ezali lolenge moko na bakongomani banso na bapaya banso bavandi na Kongo eyali malamu te na leli na kozongela yango batikani Fayulu na Mozito na ba oya bango batambola mokonzi mboka otolo bango na mikile bapaya pa azaki te yali moto ya demokrasia te ya kosala te demokrasia ekenda liboso boni mokonzi mboka baboye misabi yo bokosala na mboka nzela mosusu eyali malamu te balembe nakolela otuniso bali ebele babanzaki taya lelo kanluka ezaka be mboka ya Fayulu nani akoti kuna te mboso citoyen mboso moni te asali bato kuna lo moto monaki yango te citoyen banga yali toye na demokrasia bakongomani bato bakokata makambo nyonso na maponi citoyen mboso akoti kanluka te babengaka ye bongo citoyen mboso ngai asepeli na bwakeli bana kanluka na bikumbauka diwaku sisili nyeriko ndenge nasololaka na bana eta bana moto ya kwangu oyokiza babiti iyaka wana na lobiti bakoyebisa bana ya kanluka te oyo ya bino soko azali na lituka lisango na bino ekozika te oyo ya bango mboso ali na lituka lisango na bango ya bana kwangu ekozika te akotalaka yango nayebisaki bana ya eta omoni te mboso akoti kuna totikani bato batambola eloko nakomi kobanga bokonzi ya Kabila evandaki mabe ekambamaki na baoyo babengaka basekirokate bato batali bokenge ya mboka Kalev John Numbi Mokuntu nani Defin Kahini nango yokoa basekirokate lelo bayimba bandomema bokonzi ya mokonzi Félix te mokonzi okota nzela wana te na ndenge nini makambo ya kosala basekirokate baa na nsima bato batali makambo ya sécurité bango otana nsima te atambola te jola ye mayele kanga yawo atambola te botika mosala na biso bapoliticien biso batoke mapono bino bakotuna bino motuna te bokovanda kuna na bandako na bino ya misala biso batokende non selon vous eyayi bato ya sécurité basekirocrate homme fort du monde tolingi yango te botika bokonzi na bapoliticien botika bokonzi na bapoliticien botika bokonzi na politicien ngobila koyoka basekirocrate te soko bato baweyawa yo moto koyanola epai nini moboko likunzi elobi te na tango ya kimia boye etumba yali te état de siège te yo kokokatela bato ndelo epai bakotambola mpe batambola te bakoki wana ngobila zongo epai pour délimiter une zone appelée de zone neutre adu yango wapi ebuki moboko likunzi
Et il va te comme la Kisasa Mibale. Kisasa c'est pas mon sous. Liberté publique. But c'est pas la liberté publique totale. Et là il y a bitumbato. Et il y a bisa. Ah wa liberté publique ndengoni. So comme la Tchangu ndenge mon sous. Pas ba kotaka ba manifestation politique. Et bien la manifestation citoyenne. Ba la Tchangu so ba tambola te pour la maille ko bimate l'autre bimate. Et ce n'est pas le Tchangu ba ya te na po matete. Ba pousser l'échanger et bon ba tambola. Bana lingwa so bango bani batamba bakoba na bango tambola na lingwa mibeko lolenge mon côté na kati nguma kisasa e wuti wapi mobeko li kunje robite o etali liberté publique okoko simba yango te oko simba yango be na tango ya exception na tango ya état de siège pe ko simba yango lolenge o bakomeli yango na kati ya mibeko jandiko bya ko simba yango na lolenge ni nani apesi yeni bisawana pe lelo abengi bato ya Faden abina bango te bokotisa lisusu kosenga mosusu ya kotambola na ndenge totie zone autorisée na zone non autorisée jusqu'à ce jour ce que Gentini a dit vraiment mobeko ngo ya mabe lelo asatie mobeko na lokasa il y a un arrêté c'est juste un communiqué on va donc gérer la vie des gens avec des communiqués les communiqués maintenant en force de loi sur la constitution mobeko yango betumba tobindaki ya mboka mibeko kei wapi yango na kobela mokonzi ya mboka zate ayamba kwa kokata likambo yali na momone toko mema na suka ya moboya koyoka Human Rights Watch le régime de Kinshasa réduction des espaces de liberté rétrécissement des espaces de bakoto yango na moto mosusu moto mokonzi ya mboka yali malamu te to yali na tina na yango te mais lelo ezali kobanga ke Fayulu aina bato ebele na Tchango to ezali nini en fait tango ndeko to ali na politique moto na moto ana bato na ye makambo ekata maka na maponomo union sacrée bo banga Fayulu bato to tchaka na balabala bango te nde basaka te oleka mokonzi bato basaka to oleka mokonzi ay ba kongomani o ba musu ba ka pe na balabala te des millions de gens o ba bien autant français la majorité silencieuse na moni tili ya kobanga Fayulu te batika ni Fayulu atambo majorité silencieuse on a peu mingi pe ba accorder pe crédit na batu misusu pe ya opposition parce que l'opposition a une compassion parfois ya bato oyo o bavanda kimi ba otala yango me golia ba kongomani yango na bi na yo esengeli tokeba na misala oyo ekosala ta opposition comme mona mawa loko otangi likambo alamu ekolia bakongomani soki ekeika boye te bayoki te mpo balongo yango bakongomani bapesa biso etumbu likambo ya mboka mibeko état de droit manifestation publique bakongomani bakolanda yango pembeni bakosakana nango te mpo tobundelaka yango mibu na mibu tokufela yango bakopesa biso etumbu soki tosakani tosala te te opposition ekoma mwana mawa biso moko touti opposition toyebi ndenge opposant asalaka opposant ayaka bato bakotala te ntango bato bakotala te adioti yo lindaka asi ayebi te yo bombi kibota na nsima ntango adioti yo lindaka ntango yo kobimisa kibota mpo bamba ye kamera babeti opposant kibota alali makila ebimi bana bakobetaka baopposant okoyoka oyo bakosala oyo Fayulu akosepela nango akosepela yango omoi te moko wana ayaki ye moko akofilme filme pour alakisa te mboka ya mabe yoki te communiqué ya Faden oyo babimisi oyo bimai mokolo ya yambo lobi yoka te babandi yango l'heure est grave la démocratie est en péril omoi biloko opposé alingaka la démocratie est en péril te akosi te mpo bakopekisa ya tambola ye alingi ndenge wana bopekisaka ye esaka makelele libanda mboka bayokaka emona lokola bato bakobanga ye totikani ye atambola tikani Fayulu atambola tikani Fayulu atambola twana posa esute na bokonzi ya Félix bokonzi ya Union Sacrée makila ya mwana mboka etanga mwana mboka akufa na lisasi po akende kotambola na balabala esalamaka esute twana posa na yango te bomema biso na ngambo wana te bomema biso na ngambo wana tete makila ya kongomani etangi mpo ayaki kotombola mongongo na ya sepe na likambo te
Alors, Tokei na angle Moussousou, moi la mbok honorable Mike Mukebai, ezali lelo en ce qui concerne gestion à ville, il y a Kinshasa. Ezali pas si mingi, c'est vrai. Naebi ke batu mingi babi déjà yo tamba le bango ezali ka pour au Tumba Gentini, gouverneur ya ville. Mais cette fois-ci, ezali responsabilité à Bino. Bayi ba Kilimibeko. Makambo o etali bato kofuta ndako na Kinshasa. Pourquoi est préoccupé par Abino? Ndeko tokenda na malembe. Bato mosu amonaka te ngana na likambo. O towela kangana ngobila te. Ba mosu songo bila tai malamu moto alingaka mingi. Yande Mukebai. Natali sake benzela. Oyo malamu apona bana Kisasa. Pona bokunja inyo sake. Pona kopesa mokunja mboka bila. Na saka ikamosu te. Ko bate tala Kisasa makelele loki. Mindule ko betama. Bana bakolala te awa na simawa twana nganda moko ko yango nteke na nteke sénatrice Ida kolonganda wana makelele na sima ya nganda nteke na nteke eloko nini monene ya yona l'hôpital ya bana l'hôpital pédiatrique de Kalembe so na bisingo bela bongo na sai mabe tisiko go bana na makambo etali ndako garantie locative biso bakeli mibeko eli kama biso bakeli mibeko te mobeko yali oyo le but pona kofuta ndako garantie locative ya isanza misato esengeli sikoyo bao bakokamba Kisasa gouvernement provincial batelemela yango balandaka yango soko moto abuki mobeko wana bapesi etumbo mobeko yali esala eleko kimbuta likambo sika te makambo bele okomona Kisasa kotambola mbinga mibeko yali eyali bao bakokamba mboka bakotama makambo mosusu bakotama pasi ya bana Kisasa te mobeko wana eyali sika ndako ekomi pasi na kofutela ekomi pasi na kofutela mpona nini mpona garantie locative moto bafutaka ye kama misato ya dola na suka sanza $300 akoki kozwa ndako ya $80 te so afuti ndako na $80 mwa $220 etikali akolia te ata akolia malamu te sikoyo $80 babi garantie 10 mois moto bafutaka ye $300 po asala ekonzo épargne ya $800 ça sans abonné moto na mbongo ya kofuta ndako ekokoka kasi ya garantie oh ya garantie et comme le quoi libala akoti makambo ya Daniel Mbao te libala ndenge za Kisasa elenge bafuta ka $300 $400 akoko bala elenge mwasi bavandi na $400 na bango bakosala bomo na bango malamu akei na libota basengi ye liste po eloko bato yebaka te d'autres yali pembeni mais liste ya ba bien pour la moitié moto c'est mon bec wana le liste te liste wana nde bomaka bato ba c'est liste bo liste c'est $3000 ah oza pour revoir yango ba que non malembe liste $3000 moto ba futa $400 pour akokisa liste ya $3000 et c'est là c'est konzo ba sans abonné moto ya ko senga liste ya $3000 yé moko passe ya Kisasa yebi yango yé moko so mwana mobali ngoko no bala azata likuta ko pesa ete yo moko tambo kinde ko tambo ko batena sa liste ya moke eloko oyo moto alingi kozwa eyali pete pona kozwa kasi katikati bati eloko moyo komi prohibitif payer un loyer de $80 possible pour celui qui touche $300 mais la garantie locative de 10 mois devient prohibitive c'est marié pour un jeune qui touche $400 et partager ces $400 avec sa femme pour fonder leur foyer, possible. Mais liste à $3000, ça devient prohibitif. Makambo sous-soli, makambo mibe côté. Nettoya liste. Et ali ne vende. Moralité. Et vende. Bimo babote au moins te passe ali na mboka. Mbongo na kosenga. Na kosesa mwana nga kenda libala tote. Honorable Makete, anglais on a mbongo. Est-ce que mwana mbope ukangia na ndako kosenga mbongo ebele? Ole sakaye soute. Akoma pesa ke loko te bavera ba ozo se pela vanda bena ndako police ne ona ne kokite oko sunga mwana parce que lelo bana ebele mabala samedi ezaka samedi dimanche plus mabala mais lelo koma samedi dimanche plus ba fête ba mariage vraiment mingi te koma ba fête ba anniversaire mariage koma moke vraiment rapide on a ba quartier koma moke na Kinshasa. Est-ce que makambo nyonso lobi wana ezali moko ya ba cause ko sala bana ba rotula na tango yo zolo ba te pile mbongo ba benga ngoni moga
moga oyo kobeta bana kisasa bakongomani bilenge bakondo ba ndenge moga oyo kobeta bato babe yango bongo moga mbao oyo ya Daniel te mbao oyo ya mpiaka mbao oyo eza na bana kisasa babala bongo misala ya lite ba misala lifuta malonga ata kobeta pilo bongo akobeta yango wapi na makambo babakisi susu kosenga liste mulai na liste ngambo ekoma ba faire part muto ba la tinde de faire part na si na mona moboti akosenga liste asengi laptop avec des caractéristiques précises asengi laptop pour la nini pour na mwana atangaka na université informatique tala non c'est ça c'est vrai un problème est-ce que ezali dupe na nini na social na biso pasi eza na mboka na biso pasi yali makasi na mboka yango ekomosa to koyanga na yango te to kokuta Congo mibu na mibu batonga yango te mboka yali ya komwangana nyonso to bandeli yango na libungu tulu na zéro pasi yali bakongomani bakonyokwama biso bato to kosala bula matai nde to kobika mwa moke lifuta biso to ali nango okolia moto ko tondi bakongomani mosusu akolia mokoko lia lipa makasi nde na mai po mai malamu nango bakotuna kaka na suka sanza na suka sanza mpe mai ezali na pasi ebisika mosupe mai ali te na suka sanza yango mpe futa te okokofuta ti pasi mpenza yali bato badefaka lipa moto adefi lipa oyo akolia moto bafuta na fin semaine akofuta lipa bafuta na pokwa te mere wana koya jimi tema wamona ngata pasi yali bilenge bakonyoka mapasi yali ngala kenemba moso akotama kama lotiliki na lingwana bilenge babisika bita moso na biso moso to lamuki na tongo to bandi masolo te pokwa lokwa totanga kelasi te pasi yali sengeli to silisa yango ya kokanisa nga bia bilenge sacré bazar siko bakovanda ndeni bavanda batie esika matolo lokwa bo biso pe tantoki bilenge to kosala yango to kovanda esika ya nzete mwa na balabala ite mwa malili boye sikoyo soko mo ye okenda boye bino bozongaka boye te na tongo bovandi ngambo boye mo ye na katikati na nzanga boye na se ya nzete awa mo ye okenda boye bino bozongaka bolandaka malili biso na eloko na biso to babenga ngo IBTP yo osala IBTP te esiti banda tongo ti poko alors lelo yo moko beaucoup sentir boyebi ozali conscient tant que le baron c'est que yebi yango la réalité na parce que yebani ya batunyo ozali moko ya bayi ba député tout moko ba politicien ozala na kati ya population vivre na bango est-ce que vous vous rendez compte na poids wana bayi nyonso union sacrée siko en tant que structure yote en tant que structure makambo wana bato ba mosusu ba na pasi wana motema bango te na kati na biso union sacrée mabe ya union sacrée ali lingomba oyo bato bayaki banso ya motindo yango esenge mokonzi mboka atalisa nzela na loboko ya mobali ya kosakana te tala makambo so ekosama lokola ministre ya sport obimisi mbongo otindi na epai ya sanduku ya Fekofa na banki IGF atuni Fekofa osenga ye mbongo nasengaki te ovanda ta nyete oyo kasoni to kotia mono mbongo ya bula matali etambulaka nzela mibeko soko obimika na mibeko wana eya moyibi okoloba nga na lie mbongo te olie yango to bimisi yango pani po bato otindeli basengaki yo te ego bato tie mbongo wana pembeni babosa na yango ebongo kala mingi to oyoka cholilo ekei soko lobi boye te atie monoko abengi yango acharnement oyo alingi ete abaki soko obandi oyoka acharnement manipulation oyo balinga yanga te moto wana nkombo na ye moyibi olinge alingi ete aloba ngo mobu mobimbeleki lelo na ye koyoka yango lisusu lobi nalandaki yango abi mobali oyo azalaki na solo makambo alobaki bamosusu balingi te momokaka liboso bakoyoka motema pasi te mboka ebonga bango banginda te bakoma na mbongo te ndenge elaki na elekwa kabila bakoyoka yango pasi oki bakoyoka ya bato ya kabila zuwa bango bazalaki malamu zwa na yo ndenge olingi lokola likambo wana oyo Serge Konde akosala akotia nango mpe monoko batuni Fekofa yo koya koloba na IGF moto alobi na IGF atuni Fekofa mbongo wana bosengi te engo bato boye mpe na kati na biso bana posa ya mbongo wana te
engo batebele na kati na biso bana bolingo ya Congo te esengeli kofungola bango banso miso yango tokoloba mboka mibeko po mboka mibeko ekofiakola bato banso na oyo akati ya nyonso ake na ya libanda fiakola ye oyoka ngai alors ntango koloba makambo ya koyiba mbongo d'abord bravo félicitations na IGF mosala kosala oyoki ematisi mwa kita na mboka na biso ematisi kita makasi mbongo emati tozalaki na 300 millions de dollars na DGI DGDA DGRAD lelo oyo pene na 600 millions na sanza oyo naokai tosi tokomi na 800 millions lokola nano sanza esili te mosala ya IGF eyali malamu mingi kasi alingi etalelaki abi wana mosaba kosala na oyo etali mobilisation de rese moyimi mosusu yali oyo alingi etali kosenga te bakondi ya bareji bango moko mpe balanda yango moyibi oyo yali na minoration de rese oyo basali ya DGI ya DGDA ya DGRAD bango moko bakitisaka bampako po mpako lokola bakatela yango mondelo te eyaka basololaka yaka appréciation bakokitisa bafuti na se bango bazwi likolo esengeli bareji misato wana basala etumba wana oyo bamoni tafutisi mpako ya kokitisa mingi bapesi etumbu makasi po ebongwana tokozwa esu mbongo ebele yango wana lelo oyo moi tokomi na budget ya 10 milliards tokokisa pe 10 milliards yango mais sikoyo bato mingi bakokamwa ntango okoloba komatisa mbongo kosala nini mais situation sociale impact sur barevenu wana ezala na kati ya ndeko esalamaka te lelo na lobi eyali eloko mbongo ekoti te mbongo wana ebandi mpe ya kokota ya malonga sika ekomonana ata nasali mobimba ata na eteni ya sali eyali lelo mba moko nalobi te lokola sika misolo emati ntango misolo emati politique yango wana sikoyo lokola budget yango ekoya elingo batele makambo etali social mbongo ekobakisama makambo etali hôpital bakelasi yango oyoki balakisi bakotomboka bakobakisa bango bamosusu mbongo na mbongo wana eyali te te emati be lelo mpe kaka eboti mbuma ye mbamo na sani ya bato tokende yango pasi na biso pasi na biso nakoyanola pasi na biso ya nini babi le développement est un processus cumulatif kobonga ya mboka eyali eloko batongaka lokola étage ekomata mabe na biso banda tozwa bonsomi depuis avant le Congo n'a jamais été construit libaku mabe tobeti na mokonzi Félix yango ntango oyebi likambo ya mpiodi oyoki te gouvernement akobengisa mpiodi ebele ekouta Namibia ekoyawa mpiodi ekoya kasi eloko moko kaka nakobanga nakotuna bantoma awa mpiodi ekoya boyebe epai ekokotia yango le stockage c'est un problème po gouvernement aza na bachambre fois d'été koteka yango ndeni sengeli mayele wana botiaka yango eloko mosusu toyali na bateki ya mpiodi ntango gouvernement okoma osala mosala koteka mpiodi oyo yali mosala gouvernement te ekoya kobebisa nkita ya mboka te ça ne va pas avoir des effets pervers sur l'économie étant donné que nous sommes dans une économie libérale bateki mpiodi wana ata bakotia moto makasi yango okisa tao te soko tobebisi mosala na bango gouvernement akosala mosala nyonso ye moko te ya bateki mpiodi wana nous devons voir tous ces paramètres kasi eyano yali mpiodi ekoya etikali mituna wana kotuna soki bakoyoka ngai bayeba koluka biyano na yango eya tete mpiodi wana ekomi sungambo mpiodi epoli mpo bakolo bachambre froide oyo bango bateki oyo bagosisi bakolinga kotia biloko bulama te epai na bango te po boye koboma mobongo na bango yango wana gouvernement ayeba kolengela nyonso wana alors moko ya pasi ya population oyo nga moko namonaki constat nasalaki retard kozonga na butu okuti surtout na magasin le général Kasongo bavure policière ekosalema mingi au lobby et avant lobby na illustration dans la image va beti moi na mwasi moko à perdre connaissance na mobali na e va beti comme pas possible pour bazonga ga retard ba ko senga bango 500 francs. Est-ce que bino bayi Kinshasa ba député provinciaux bokoki kosala likambo te to otala te pona makambo etali ali likambo biso to eloko kosala ezali kosala ndemi beko ali likambo asivano Kasongo pour je soko asali mbeba pesa ni etu biloko be to mona kawa na ba réseau no bengisa pe biloko biso to ko bengisa ete biso ko bengisa ete
assemblée provinciale a ma conquête to go bengi sa mise provinciale. Provincial plutôt intérieur, c'est ce que je veux. Oki ngai ndeko ngai. Parce qu'il y a une compétence à Oswana. Ndeko na lobina ndeko ngai. Bili les bêtes moi na ba réseaux sociaux. Oso mona ba bite moto wana ba pesi tout. O mona mpulu je penda kwiti. Pe mboka ya mboka moko na yebaka te so mboka lolenge ni. Mboka nyonso eko tamba ba pekisaka moto atamba na kwiti na babate. So va kwiti ba bakangi ozwe tout. Et puis na biso moto kwiti akolongwa na kwiti na ko tambola akomona ngopele kwa esengo. Ba ko seke. Ako ya ko lakisa baninga te ya uti omela. Ya liko lokumu ya za na mbongo ameli. Oko okangai. Okomona pe mpulushi na kwiti balakisi na ba réseaux sociaux. Bakoluka ete lobi ba pesa etu. Nga moko moso mpulushi moka yaki ayakotika mokanda na sima abungi aya kobeta epa na ngai. Na fongo aboye. Solo ya masango ko mepa mpulushi na moi na mondoki na maboko. Batindi yepe aya kosala mosala. Mo continue ayoki solo masanga te ngai na ebetinga na zolo kwa ikambo ali wana ikambo Sivano Kaso. Kobela Sivano Kaso ayeba kosala mosala. Merci. Tokomi na suka édition na biso mais avant tokoma na suka tolobela makomi oyo Kolwezi 13 mai 1978 deuxième guerre du Shaba. Oyo komami epai ya mwana mboka Baengela Mbombo. Iboso ya koba yango na lingi na zonga na likambo moko ya biso Union Sacrée na yoki tende koja lishe busa azolinga afundi meda kanko. Ya imala mote yoko zukisa biso pota kati na biso Union Sacrée. Na ko senga busa atika likambo wana. Po lelo so bakangi meda ekoza esengote na bandeko musu ya Union Sacrée. Eko masika bandeko musu babundisaka busa po na passion ya kopesa bango na motema. Yango na ko ebisa yali mala mote ndeko busa. Tomba tikani eloko wana kozokisa na poto to kozokisa na Union Sacrée eyi mala mote na banza takoyoka ngai pe akotika eloko wana atika pena yango pe kozokisa baninga pota baninga bakotika ngo bongo te te ekoma etumba moko ya mala mote ekoza esengo te na kopesa ye toli wana awa nano makambo ebebi te awa eri buku oyo colonel Roger Mbombo akomi buku obi makambo ya bitumba ya Shaba etumba ya mibale deuxième guerre du Shaba awa Colonel Mbombo akolakisa te makambo mokonzi ya mboka Félix akolela lelo ebanda kala moyibi ya mbongo na mampinga koyiba biloko bampulushi koteka mandoki ebanda eleko ya Mobutu na buku oyo kasi eloko mosusu ya moto ele na buku oyo alobeli makambo oyo babenga procès de terroriste na tanga Mobutu bakanga bakonzi ya mampinga likambo tina te babite bayeba kosa bokonza Mobutu basambisa bango na lombango bakatela bango kati na bango 14 bakatela bango bobo oloko aliwa pe baboma bango bato ya baboma bango na makambo ezanga tina akolela pona bandeko na ye wana sima ya koboma bato wana bamosu bazwaka boloko mibutuku mibale 20 ans bamosu 10 ans kuja kubanza oya li tata Jacques Matanda ba oba yebi citoyen sima ba ko sala ko babenga opération enveloppe bilenge 35 ans 40 ans officier supérieur atangi kelasi mingi na poto po ozali ekolo boy po ali ekolo songolo paka babenga ngo opération enveloppe ovandi bo babengi yo bapesi yo lokasa boy balongoli na mpinga retraite anticipée batinda bato ebele bongo na retraite anticipée na colonel Roger Mbombo yango lelo colonel Roger Mbombo akolele pa mokonzi ya mboka te eloko ya liboso bazongisa procès des terroristes po tosokola bato wana na liste étoile nous les réhabilitons kozongisa bango na lokumu te bakosala bango makambo oyo ya mibale oyo balongolaka bango na nko na mampinga koyeba pe kofuta bango koyeba pe kotombola bango lelo Colonel Roger Mbombo ali na mibu tuku mwambe na moko 81 asi akoli aluka moko mibale misato ya bango bana bomoi po likambo wana esalama mbela na nga na mokonzi ya mboka yango wana na kosenga yango makasi na mokonzi ya mboka. Voilà, ces livres qu'on retrouvait dans, je crois, centre de recherche sur le... Non, en fait, édition et édité en gros. Bon, en fait, je ne sais pas. Combien en gros,
édition c'est yango bakomi ate ngai miso awa namona te ngai miso esika wana mpe namona te mwa pasi voilà esengeli te ezala awa nakomona miso malamu te. Centre des recherches sur le mentalité et Dieu Monia. Voilà, beaucoup Zongo sur avenue Ituri, Kinshasa Gombe numéro 9. Donc, Wanande Borozoa, livre Oyo, Oezali, colonel Roger Mbombi. Déjà, il faut aussi la promotion et à Kotanga pour na Congo manipé, balingi Kota, histoire na biso parfois ba miso ba komarango, mais Kotanga pas ba miso ba zorata ya ko. Oezali ka ba lokumu. Ya mboka na biso. Mingi pas na biso ba komakate, Oyali po monate, mampinga na biso na bato. Ya talo. Moto mampinga komita buku monene. Monene bon. Kokamo. Kokamo. Et yali malamu mpona bana baye bali citoyen. Tokozala Congo ya monene. Soko toyali ba kongomani o baye bili citoyen na bango. Eloko ezali na tina na besu mokonzi ya mboka po ayeba kokumba etumba oyo ya kozongisa na lokumu bato oyo bokonzi ya mabuto bomaka na lokuta.